bonjour bien-aimés dans le Seigneur. Je suis encore dans la joie de venir continuer notre enseignement. Ça fait un bail. Je ne continue plus l'enseignement. On a eu à prêcher d'autres choses que le Seigneur nous a inspirées. Mais aujourd'hui, je suis là pour continuer notre enseignement sur les songes. Voilà. Nous allons méditer le livre, l'Évangile selon Matthieu, le chapitre 1er, le verset 18 jusqu'au verset 21. Je lis au nom de Jésus. Voici de quelle manière arriva la naissance de Jésus-Christ. Marie, sa mère, ayant été fiancée à Joseph, se trouva enceinte en vertu du Saint-Esprit avant qu'ils eussent habité ensemble. Joseph, son époux, qui était un homme de bien et qui ne voulait pas la diffamer, se proposa de rompre secrètement avec elle. Comme il y pensait, et voici un ange du Seigneur lui apparut en songe et dit: Joseph, fils de David, ne crains pas de prendre avec toi Marie ta femme, car l'enfant qu'elle a conçu vient du Saint-Esprit. Elle enfantera un fils, et tu lui donneras le nom de Jésus. C'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Le pasteur Jean Ngolo, obo surnommé l'intercesseur du peuple, naye kozonga pona ko continuer enseignement na biso sur les songes. Bien-aimé, tu définis ça comme les songes comme une information qui nous vient du monde spirituel. Les songes, c'est une information qui nous vient du monde spirituel. Yango na yebisaka batu bien-aimé dans le Seigneur, attention, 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 ne néglige jamais les songes. Pourquoi Nalobaka de ne pas négliger les songes? Nalobaka, ta vie peut être détruite, mais en songe. On peut t'épouser en songe. On peut te faire marier en songe. On peut t'envoûter en songe. On peut détruire ton ministère, ta santé, ton travail, tes projets, mais en songe. Voilà les raisons, bien-aimés dans le Seigneur. On a yebisaka bato qu'on négligeait nototé. Alors, bipa ito uti kotanga, baso bete la biso histoire ya notre sauveur. Azobotama, bien-aimé dans le Seigneur. Bible zana koloba, Joseph azalaki na mwasi na ye na kombo ya Marie, mena no atikala koyeba nzoto na yete. Atikala koyeba nzoto na yete, et asutuka boye, mwasi akomi na zemi. Et la Bible dit, Joseph qui était un homme de bien, oyo alinga kite a diffamé mwasi na ye Marie, aye banzoto na ye avant le temps, bien-aimé dans le Seigneur, abandi kozwa décision na kati ya motema na ye moko aboya Marie. Secrètement, alobi na koboya ye, ngai na yebi nzoto na ye te, comment que ye ko se retrouver na zem, se kasala ka kindumba, en tout cas nga na ye, et ko simba lisusu te. Dans son cœur, il n'a parlé ni à une personne, mais il parlait avec son cœur. Et la Bible dit, pendant qu'il y pensait, tangu Joseph azo kanisaka yakobo ya Marie, la Bible dit, le ciel est venu en aide. Et yeko sunga Joseph po bakote la Marie. Alléluia. Beko kote la Marie. Qu'est-ce qui s'était passé plutôt? Bible zana kotali sabiso que un ange envoyé par Dieu a yepa ya Joseph ya koyebisa Joseph kobangate ya kozwa Marie mwasi na yo pambate zemi oyazui e wuti na molimo mosantu kobangate ozwaye zwa mwasi na yo asali kindumbate zemi azui e wuti na molimo mosantu e mwana oya kobotama yenda kozala sauveur de l'humanité. Akoya ko sauver son peuple namasum. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur de Yokangai. Joseph azozwa likanisi ya koboya Marie. Marie a yebite. Marie a loti ndoto te. Mais Nzambe ya lola aye kokote la Marie
na ndoto. Aye ko défendre ye na ndoto. Aye ko pesa Joseph information. Oyo Joseph azalaki ignorant na ndoto. Aye ko teya Joseph ko conseiller Joseph na ndoto. Bien aimé, soko kitina soko mona Joseph andimaki oya lotaki azwi mwasi na ye acheye na ndako. Alléluia. Parce que tosaki ndoto. Bien aimé dans le Seigneur, na deuxième partie tosukaki na le pourquoi Dieu nous parle. Et awana lingina continuer pour le pourquoi le diable nous parle. Parce que ndoto, ce n'est pas seulement Dieu qui parle. Dieu parle, le diable aussi parle. Na lingi olandangai na bokebi. Awa nzambe nde ayaki kolobela Joseph. Na nzela ya ange, poisongi sa Marie, aboya Marite, acha Marie na ndako, mwana wana kobotama, akozala le sauveur, oya koya ko sauver mokili na masumu. Joseph ayebaki makambo na ndoto, ke mwana oyo mwasi na nga memi, awuti na molimo mosantu, e mwana oya kobotama, akoya kobikisa mokili mobimba na masumu, akoya kolongola masumu ya batu, na ndoto. Na bondeli Nzambe, yope mutozana ba problème, oza innocent, bazo salela yo ba réunion, bazo se comploter contre yo, tika Nzamba lola kende ko défendre yo na ndoto. Na lobi Nzamba lola défendre yo na ndoto, na kombo na Yesu. Amen. Voilà. Alors, la ligne loba les raisons qui poussent au diable de venir nous parler. Tolobaki yasuka Nzamba yaka kolobela biso pour réveiller biso na pongi ya molimo. Wane ezalaki deuxième partie. Nzambe ayaka koloba po alongola biso na sommeil spirituel. Bien aimé, bato ebele balotaka bandoto me azo continuer kolala pongi. C'est-à-dire aloti ndoto na sima kolota ndoto azo salata effort moko te. Asambelaka te, alukaka interprétation te, et loko moko te, et makambo azo lotaka, et so kokisamaka na vie na ye. Alors, pourquoi le diable vient nous parler? Le diable vient nous parler pour nous distraire. Ndeko papa, ndeko maman, ndeko mwasi, ndeko mobali yokangai. Satan yaka kolobela biso, pour memela biso distraction. Le diable vient nous distraire dans nos rêves. Yokangai. Je vais m'expliquer. Satan a memé la kabiso distraction na bandoto. Yokangai, par exemple. Ozolota ndoto, to olota kamingi ndoto ya voyage. Na loti, na zan aéroport, na loti, na mati avion, na loti, na voyager, na loti, na keboye, na loti, na keboye, olotaka trop bandoto ya voyage. Olotaka trop bandoto ya libala. Na loti na bali, na loti na boti, na loti na zo sala. Mais na moi boye, o voyage akate. Na moi boye, musale zalakate. Na moi boye, libale zalakate. Et bien aimé dans le Seigneur, bandoto wana, ce sont des songes diaboliques. Et le diable a une motivation. Il y a une motivation qui pousse au diable de venir te parler. Donc une zamba soya kolobela yo, et ça n'est loko etindakaye, et Satan peut, et ça n'est loko etindakaye. La première des choses, le diable nous amène la distraction dans nos rêves. Bien aimé, ce que yebite, okozala bloqué. Na bandoto bakanga yo déjà, bateke toile ya musala, basale la kayo na butu, me yo na moi, ozo vimba na lota ki na osala, kalate musala nange koya, na lota ki na obala, kalate libala nange soya, zoka, et si ba bali si yo na butu, et si ba zo travailler toile na yo na butu, ne sachant pas cela, yo sana ko se glorifier na moi, pendant que la nuit, on est en train de t'utiliser. Mais le diable est en train de te distraire. Ozo tout à ton bandoto na lota qui voyage ngana kozala na Kinshasa te na okende poto parce que na lota ki yango na ndoto ne sachant pas que ton étoile de voyage est utilisée la nuit.
Nzamba pambolela yo. Bien-aimé yoka. Qu'est-ce qui se passe ici? Bible ezana kotalisa biso bandeko na ngai. Yoka ngai. Soki nzambe ya lola abengi yo, zamba lola aponi yo, zamba lola alingi asalela yo eloko, oui, akoki kotaliso na ndoto. Mais attention, attention. Tango lotaka ndoto, surtout bandoto wana ya misala, bandoto ya mabala, bandoto ya nyonso ya makambo malamu oyo lotaka na butu, bandoto ya esengo osepelaka na bandoto, oui. Olotaka na ndoto obali oboti, oui. Na bandoto obundaka bitumba olongaka, oui. Mais tango lamuki bien-aimé dans le Seigneur, notez bien. Tango lamuki zwa sikoyo bandoto oyo lotaka na butu, ya victoire, ya mabala, ya misala, comparé yango na vie physique. Alléluia. Comparé yango na vie physique. Ndeko comprendre que ndoto ona lotaka et sa vie oyo ngana omenete. Yoka, celui qui remporte des victoires la nuit, yende muta ko konza na jour. Parce que le jour est préparé la nuit. Makambo ekuta na kanabiso na moy, yango nde ba preparaka na butu. Siko tango ozo lota na butu, ozo sala musala, na moy il faut longa na chômage. Quand même il faut mona ke kote kaka makambo ekomi okende liboso. Yo lota kana butu ozwaka bambongo, olota na butu ozo sala, mais na moy chômeur. Et si quand nous sommes kotisaka ba dossier bazwaka yote. Okende koteka eloko esimbaka te, mais yo tekaka na ndoto. Na moi mabale ezobeba, mais na butu yo balaka. Na moi ozoluka bana, mais na butu yo botaka. Na butu yo zwaka base. Bien aimé, Satan azana ko distraire yo na bandoto. Satan azana ko distraire yo na bandoto. Lobi ndeko na ngai, okokokisa 44 ans. Okobanda ko luka délivrance na lombango tango se eleki. Alors tango yango ndeko pasteur Jean aso la musayo na pongia molimo. Bien-aimé, réveille-toi du sommeil spirituel parce que le diable est en train de t'utiliser. Le diable est en train de voler ton étoile de mariage, ton étoile de travail. Le diable est en train de voler cela. Yo asana ko distraire yo na bandoto. Na butu na bandoto olongaka. Obundaka na bato betaka bango, obundaka na bato longaka bango, mais na moyi ozobala te, na moyi musale zate, na moyi makambo ezo changer te. Siko elonga oyo zwaka na bandoto eza elonga ya nini? Alléluia. Elonga oyo zwaka na ndoto eza ya nini? Ya. Est-ce que kozwa conscience te na vie na yo? Na butu o remportaka ba victoire. Mais na moyi rien ne marche. Na butu beta kabatu. Na moi, rien ne marche. Na butu tango zo beta batu. Na butu tango zo longa bitumba. Na moi, il faut pas banda komo na lumière. Vi na yo changement et bandi ko kota. Pondi make na butu na longa ki na moi makambu nange bandi ko bonga. Na butu na longa ki na moi musala nange bandi ko ya. Na butu na longa ki na moi libala nange bandi ko ya. Mais yo, ozoye bateke bandoto wana eza basonge diabolique. Azo nourrir yon espoir, mais oyo lobi okolela maya miso ekobima parce que okokoka lisusu te kobima na prison na ye. Que Dieu te bénisse. Et na osambela nzambe apesa yo makoki. Obima na prison ya Satana. Obima na basonge ya distraction wana yaya. Nzambe ya lola ana posa ya kokangola yo. Yango atindinga ndeko na te ya yo mate ya oyo kozala distraite vanda kimia ndeko na ngai benga oyo azali banda kotisa ye pesa ye lien ya chaîne na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, makambo na ote ya yo bato ebele bakufa, bato ebele baboma bango, bato ebele baloka bango, bapesa bango kindoki, bakanga misala na bango, bakanga mabala na bango, babebisa bavi na bango, me na bandoto. Nandoto kosakana na ndoto te papa pe mama, kosakana na ndoto te. Soki Yesu
oyo azali nzambe babikisa ye na ndoto boni boni yo boni boni ngai yo lingi ko néglige bandoto omonaka nyonso normal bien-aimé keba yaya keba. La deuxième des raisons qui pousse au diable de venir nous parler, le diable vient nous parler pour nous combattre dans ses rêves. Bandoto ya satana, Satan yaka po abundisa biso. Yolotaka bandoto, et ça n'a pas tué belé bandeko, balotaka bandoto oy. Il y a une dame qui me dit, papa, ce qui n'a coutani na fiancé, papa bandoto na lotaka zaka bandoto abitumba. Okomona nazo lota, nazana mbongo na maboko, batu bazo landangai, bazo boto la kaka, bazo wela kaka bazo mbongo na zanango, bazo kaka biloko na zanango, na sutuki boye na ndoto. Okomona ba place mususu na latima papu nazo kima, na biloko na ngana maboko, mais soki kaka batu babandi ko landangai, bisika na kokito komona ba faze, so to komona be ngambe ya mibali, nazo kokate koloba, omona ba boto linge loko na zanango, olamuka na moy, fiança boye yo. Olamuka na moy, mwana mobali akimi ye moko. Papa na lingaka bana mibali balingaka nga, na salaka bango mabete, na lingaka mibali, me okosutuka mwana mobali akei. Me bandoto nini olotaka yaya. Le diable vient te combattre na bandoto. Yo na bandoto no lotaka miyibi, miyibi bayaka koyiba yo. Siko oyo yo zoluka na moy, na butu se bayibi yango. Na moyo ozoluka libala, libala se bayibi. Ozoluka musala, musala se bayibi. Ozoluka mbongo, biloko ya valeur yango na bayibaka yo. Yo olotaka bayibaka yo ba telefone. Olotaka telefone epanzani. Eloko malamu ekweye panzani. Ozo kati sapo, bazo senga yo biloko. Abi avant qu'on le kapesa ngaboy, avant qu'on le kapesa boy. Siko ndeko na ngai tango zolota bandoto aboy. Sache déjà que bitumba na yo na satane salani. Ici est banda. Tu es bien aimé dans le Seigneur combattu. Le diable commence ses attaques dans les rêves. Yaya nate ya yo lisusu ndenge nini po lamuka na pongia molimo. Nate ya yo lisusu ndenge nini po yeba bien aimé ko respecter bandoto, ko pesa bandoto valeur. Place na yango parce que na kati ya ndoto nzambe ya lola azwa kango pe lokola langage moko ya ba langage na ye po alobela yo tala bolingwa nzambe peut-être osambela kana yote okenda ke église te mais nzambe atali il faut bikisa yo na likama moko zanango il faut ya kolobela yo aye kotali son ndoto aye kolando na nzela ndoto yo mutoki ma ke église a utiliser ba langage ya munoko mboka na bino peut-être oyebi français te oyebi anglais te mais utiliser langage ya munoko mboka na bino pour que comprendre obima na piège wana mais yo teti le diable vient nous parler pour nous combattre dans les rêves. Alléluia. Satan yaka po bundisa biso. Satan bundisa kabiso na bandoto. Yolotaka bandoto abitumba okutana ka na basoda balandaka yo bakangaka yo batie yo na boloko baboto yo biloko bien aimé dans le Seigneur ce que zolota bandoto ya boye écoutez limité au sambelité au luki délivrance te na moyo kozala mutu akolela oyo zanango lelo lobi ko perdre yango ko kanisa te que nengo zili bala ke bitumbe sili yaya. Et ça n'a pas tout ndenge yo bali bango ba osepela te ndengo zo sala bato ba osepela te ndenge ministère mata ba osepela te Satan zo sepela te akoyela yo nanu na ndoto akoyela combat boyete parce que le combat avec le diable n'est pas charnel, c'est combat spirituel. Akoyela yo na bandoto akobundisa yo soki alongi na bandoto na vie na yo na moy makambo ebandi kobeba na sambeli nzambe ya lola bitumba nyonso ya butu olonga yango nom de Jésus. Na sambeli nzambe ya lola oyo nyonso akotelemela yo nzamba kuwe isaye na kombo na Yesu. Olotaka bandoto nini? Alléluia. Troisième raison. Le diable vient nous parler pour nous dévier de l'essentiel.
Le diable veut nous dévier de l'essentiel. Je vais m'expliquer. Au moment où aloti ndoto, ndoto azolota, aloti ndoto abali. Ce qui a la mouki, na tongo, na bisika kende kotu na aluka interprétation, aluka nini akoki kosala na sima kolota ndoto, ye wana kebeta ba jeu de dame. Soit ye wana abandi ko interpréter ndoto wana ye moko, ndoto na loti oyo, e koza la boye, asuki wana. Le diable est en train de te dévier de l'essentiel. L'essentiel na sima kolota ndoto ezananu chercher la vraie interprétation. Un songe mal interprété est un poison. Un songe mal interprété est un poison. Parce que ndoto interprété le mabe, attends sambeli o sambela pe mabe. O sambela mabe. O sambela malam ce qui va interpréter ndoto na yo malam. Yango monaka na lotaki na sambeli me koki sami. Yamabe na lotaki na sambeli e koki c'est que o comprena qui vrai sens ndoto te. Yango moni ndoto ne moyen zo exaucement et ça te prière na yo plutôt. Moyen zo exaucement ezate. Voilà pourquoi ndeko nanga na ye na kati émission oyo ndeko na meka ko benda yo matoi. Na benda yo matoi yaya. Combien de fois nzambe si alobela yo? Satan pa yela yo na bandoto. Et si alonga yo. Mais na ba prière ozobo yaye, Satan mwana mabe toko nyata yo. Mais na ndoto Satan nyata yo. Na ndoto Satan est en train de te distraire. Mais na banzembo yo nyata ye. Mais spirituellement, c'est le diable qui te domine. Na bondeli nzambe Satan perdre le pouvoir likolo na yo. Te na bondeli nzambe Satan perdre le pouvoir likolo na yo. Muto koloba nanga amen. Makambo ilata vie na ye. Na kombo na Yesu. Voilà. Bien aimé, attention. C'est la nuit qui prépare les jours. Tala. Nengo zobi lobby jeudi nakobima nako kende boye, lobby vendredi nakobima nako kende boye. Oyebite ce qui va se passer la nuit. C'est la nuit qui prépare les jours. Yona butu bitumba na yozo bunda ba makamno zo kutana nango, mais on a besoin na moi au vivre une vie victorieuse. Au vivre en ndengeni. Parce que na butu ça humilié. Nzamba pambole la mayo. Attention, attention, ne négligez jamais les songes. Attention, attention. Bien aimé Nalingi, tozwa les moyens que Dieu utilise pour nous parler. Les moyens que Dieu utilise pour nous parler. 1. Les songes. Au cas où on a classé les songes na première place. Pour nani yokanga imalam. Na monde ya bandoto on n'épargne personne. Na bandeli. Na monde ya ndoto on n'épargne personne. C'est-à-dire quoi? Barua balotaka. Bangamba balotaka. Ba patron balotaka. Bana misala balotaka. Basi balotaka. Mibali balotaka. Ba parents balotaka. Bana balotaka. Ba chrétien balotaka, ba paye pe balotaka. Mindele balotaka, ba tumwindu pe balotaka. Donc na monde ya ndoto ezana mutu tokoki kolongola te. Olandi? Na monde ya ndoto il y a pas l'exception. Il y a pas l'exception bien aimé dans le Seigneur. Il y a pas l'exception na monde ya bandoto. Mutu nyonso alotaka. Keba bien aimé, ba roi ba lotaka, ba président ba lotaka, catégorie nyonso ya batu ba lotaka. Attention de konanga. La deuxième des moyens, le deuxième des moyens plutôt, c'est la prédication. Prédication na tiango na deuxième partie parce que batu nyonso te balandaka mateya. Batu nyonso te. Mais na ndoto nzamba ko lobela mutu nyonso, Satan pa ko lobela mutu nyonso. Mais Dieu peut aussi nous parler dans la matière. Yango que dans l'église oyoka kabayebi sakayo sambela lobana nzamba lobela yo. Ça dit dans la matière oyo yo kaka.
ndenge pasteur Jean Zoteya Yowana, c'est Dieu qui est en train de te parler. Donc Nzamba zolobela yo azolanda yo na be méthode nyonso. Alandi yo na ndoto alobeli yo o comprendre te ayena mateya. Alandi yo o comprendre te akoya na troisième partie na prophétie. Bien aimé mateya combien mateya yo. Mateya combien yoka na TV, combien yoka na radio, combien yoka na l'église, combien yoka, combien de mateya yoka, mais ba mateya yoka et même nini na finayo. Et même nini na finayo. Or, Nzambe soki azolobela yo, azolobela yo pour finayo changer. Mais yo change kate. Troisième méthode c'est la prophétie. Bien aimé prophétie et ça peut moko langage Nzambe. Prophétie et ça peut moko ya langage ya Nzambe. Nzamba lobela kabiso pe na prophétie. Et ça moko ya langage ya Nzambe. Kotala mutu ndenga latite oya zope so prophétie. Attention, bien que na kati ya prophétie, to loba Bible lobi kondima yango te, koboya yango te, examiner yango, retiens ce qui est bon. Mais prophétie aussi c'est la moko ya langage ya Nzambe. Oya koki ko utiliser pour lobela yo. Quatrième, les conseils. Lelo batu ba sepelite ba sepelaka soutena batu ba pesa bango toli. Batu ba sepelaka na batu ba encourage ka bango. Aïe eloko sali eza bien, eloko sali eza bien, mais muto ya ko yebisa ye en tout cas lambo olati bien tende konanga. Lelo malobo olobi malamu tende konangai. Te vi na yo nazomona caractère na yo ezali susu malamu tende konanga. Batu balingi bongo te. Bien aimé, mutu oyo azo conseiller yo alingi yo mingi koleka mutu azo kabela yo. Conseil aussi eza moko ya méthode o Nzamba utilisaka pour lobela biso. Combien de fois kutana na batu bapesa yo toli, ya yatika kindumba, ya yatika mwana mobali wana, ya yatika mwana mwasi wana, otia tetu, nzoka Nzamba kota na kati ya mutu, pour lobela yo, apeso toli, oyoka te, lelo libalo kote zali felo, lelo mwasi obala li felo, lelo bisiko kenda makambo ebeba, ba pekisa yo voyage okenda